Mbote Balanignon soit les conseils du soir. Mbote Balanignon soit Perpétuité TV. Bonsoir chez vous, bonjour. J'espère que vous allez bien. Eza wabino Perpétuité de aye libuso na bino kosoa na bino lisusu bandeko nanga basi bandeko nanga mibali. Lelo tokolobela sujet moko eza important eza bopeto na kati ya ndako. Tozongi susu na sujet oyo parce que toyokobeta vraiment c'était parce que bapapa basengi biso tobeta c'était sur kozala propre ndenge nini mwasi fo azala soin na kati ya ndako. Soin tozoloba lelo eza kaka ya kopebongisa te ya kotia make-up nde na tie te ya kolata kitoko nde na lati te ya kobongisa suki nde na bongisi suki te. Soin eza ndako na yo ata soki oyamba mopaya te me ndako na yo eza propre. Pourquoi naye kolobela sujet oyo semaine oyo totosisa nazwi bavideo ebele po batindeli nga oyo bandeko na biso ya basi lolenge nini baza kose comporte na bandaka mabaya na bango, lolenge nini baza salite, lolenge nini bandeko mingi ya basi bazo tenir te si aspect oyo ya kozala propre na kati ya ndako na ye. Eza très important ndeko na nga mwasi, mama na ngai, yaya na ngai ya koyeba kozala soin bisika nyonso etanke mwasi. Ntango baomona la femme eza mutu oyo il faut azalakisa bopeto na mwasi il faut ezala bopeto. Bopeto ezalaka kaka te na bilamba ezalaka kaka te na soki obimi nde bamoni kozwa soin mais esika obusi soki moto alandi atala bisika owuti akoka même pas kofanda même pas kopema même pas kozwa ta ya komela mai. Soki omoni ke tenga azalaka makasi na mosala te so oza bamoyen okoluka mutu asalelaka mosala. Mais je sais que tant que mwasi il faut yeba ata kosala quelque chose oyo eza makasi mpo na yo. Bandeko na nga basi ezosala pasi mpe ezosala mawa soki mobali na yo moko bavideo oyo nakotiela bino na émission oyo soki mobali na yo moko azofilme yo mpo amoni ke alobi alembi le seul moyen komona ezaka kofilme yo koposte yo to kotindela bato balobela à travers kolobela bato wana nde ntango soki message ekokomela yo pendant que yo moko okoluka ogere mpe obongama mpo osala makambo mpo okoma soin yo moko. Mama na ngai ntango oyebi ke oza na baresponsabilité moko na église to mpe wapi oyebi ke fo bima déjà avant jour wana il faut luka obongisa ndako na yo. Bongisa ndako na so oyebi ke ntango mosusu na obima na ntongo ezwanga journée mobimba jour avant jour oyo oza na rendez-vous wana bongisa ndako na yo bongisa biloko na yo bongisa bana na yo. Eza na basi ebele ye moko azalaka propre mais bana nde bazalaka propre te. Ye moko azalaka propre mais ndako na ye okota kotia elongi na kati te. Et puis mabe ya bato ezangi soki oreproche ye azomona kwa yo ozomona ke yo leki ye donc ye oza na temps koreproche ye te. Ndeko na nga ntango oyebi ke okende église okende koluka nzambe elongi ya nzambe biso nyonso toza bachrétienne toyebi tozala mpe na baséminaire tokenda mpe baeglise ntango nayebi ke lobi naza na rendez-vous fona sambela déjà na butu ya lelo nazobongisa ndako na nga nakoki jamais kotika basali na nga sali te nakoki jamais kotika ndako na nga sali te nakoki jamais kozanga kolambela mobali na nga même bana na nga nakoki jamais kosala yango. Soki omoni nke te ekozala mpasi mpo na nga mpo ntango na ozonga na lamba tokóma kosomba babol somba bol tia biloko na biloko na oyo ya 2 jours mpe ya semaine mobimba tia na babol tia na frigo anytime soki ozongi okozonga mpe ntango papa nalamaki biloko natiaki na babol soki ozongi ezaka likambo ochauffe ozwi biloko na yo olie. Comment ozolobaka naki luka nzambe pendant na nsima na yo ndako na yo eza sali te. Mais pourtant la Bible ezoloba biso ke non avant oya koluka elongi na nga avant ya koluka nga bongisa na bisika yo wuti jamais okobima otiki kobeta mobali no mabaku mobali awuti mosala ye akuti ndako na eza sali te abeti libaku mpo eloko kolia ya te abeti libaku mpo kopa komela mai eza te mais yo okoluka elongi ya nzambe na wuti oluka nzambe
mais otikali kobeta mutu libaku eza malamu te bandeko na nga basi bamama na ngai tobongisa batemps na biso kosambela eza malamu po fo simba libala na yo fozala une femme sage mais avant okende kuna make sure ke ndako na ngai eza propre make sure ke biloko ya mobali na ngai eza ya kolia ezali make sure ke bana na ngai baoza eloko ya kolia make sure ke ndenge eza boye biloko ndako na ngai eza peto. Deuxièmement, kobota to kozala na bana eza excuse te mpona yo ozala sali te. Ntango oyebi kozala na bana peu importe ba âge na bango apprendre bango ndenge nini ya koyeba kobongisa biloko na bango pour que batiaka ndako na yo sali te. Nakobeta miso moko mpona nga moko avec mes enfants nalakisa bango ndenge nini ya kobongisa mbetu baoyo baa na âge ya likolo oyo aza na âge ase soki asakani asisi nazwi eloko na bajoue nalakisi nini ya kozwa bajoue na ye ya kozosa na kati ya eloko bajoue pour que naza mutu nakoki kolemba asakani ngai aza ya kolemba na kokangisa bajoue na ye te mais déjà so ye moko so ayebi ke mama na ngai alingaka te soki nasisi osakana natika bajoue awa akosala yango soki asisi ye moko aloko te bajoue na ye azongisi na place. Ndenge moko na bana nga bata mikolo ali asilisi il faut ba ko débarrasser basani na ye na mesa kotia yango na place oyo esengeli nayebi ke aza na mwasi oyo aza na age moko koyoka kosuka basani nazo ko apprendre ye ndenge nini faut sukula basani so na moni kaza na age moko ya mokie eke aza na capacité osoma machine lokola biso wana bapoto ya bamashine eza nango nazwi basani na ngai na koti na kati ya machine so na naza fatigué so za makasa konika yango na maboko na nika yango na maboko kobota eza excuse te mpona yo ozala sali te. Mibali ebele bakima bandako na bango kaka mpona sali te ya basi na bango tellement mwasi aza sali te alobi alembi akimi ndako atiki libala kapo mwasi aza sali te. Mbetu na yo fozalaka toujours propre yeba kobongisa ngo ntango olamuki na mbetu kiti bongisa mbetu mama olamuki na mbetu kiti tala soki bana basubaki ndongola biloko masuba tiango na mai soki oza makasi ondiki te tiaka savo tiango na mai evandi ntango ozomata moko evandi masuba ekokita okamwela ngo tisu moko tata mai ata 3 fois 4 fois asa soki oniki yango te basoki ezwi savon ya poussière ya tshunga kitoko okotanda yango bongo na singa so oza na bolembo ya kosukola ndeko nanga yuku toza na poto komo kozala sali te bisika mondele atia nyonso mpo mondele azalaka lezi atia nyonso oyo eza easy mpona yo mpo osalela soki oza makasi ya okombola te okosomba vacuum okomboli na vacuum oza makasi ya osuka basani te okosomba machine osukoli basani na machine nyonso mondele atia yango na disposition ya motu mais koma yo ti lelo ozaka sali te. Bandeko na nga mibali na biso bazolela mibali na biso baza bana posa ya kokende libanda te baza na posa biso moko basi na bango to changer comportement na biso pour que tomete nini bango na kati ya ndako po tomete nini bango na kati ya ndako il faut que toyeba kochanger balolenge na biso naza soin na nzoto na nga soin oyo nazobimisa na nzoto na nga fo ezala mpe na kati ya ndako na nga nga na vie na nga jamais na ndima nalasi basani sali te même belle famille na nga yebi nga très bien nga ata minuit nasokolaka basani nakipaka air te mpo nayebi ke au fur et à mesure nalasi basani sali te pesa koya soki pesa ya koti na ndako eza mwa mpasi mpona koboma bango alors qu'est-ce que je dois faire soki moto alie na sokoli basani so amoni ke mokolo wana semaine wana naza na mosala naosala mosala moko opermettre nga nasuka osani te mondele atiela biso baexage nika basani balutu nyonso eza mais sikoyo ndeko na nga mpo ani yo ozala na sali te vana na oyo momituna nga azala sali te mpo ani pourtant mondele atieli biso nyonso wana poto ora sali te mpo ani. Bandeko na nga basi totala video oyo bomona ndenge ndeko na biso ya mobali azo déclarer
bizeli ya mwasi na ye atiki ndaku ake église abimi atiki ndaku na ye boye ndeko na biso mobali azo regretter pourquoi est-ce que mwasi na ye akosala makambo boye azolela yango na etindi ye afilme ndaku na ye moko malgré eza ndaku na ye moko andimi soni mais mpo mwasi na ye alekisa te yango wana andimi afilme yango tolanda video oyo bandeko na ngai botala ndako mwasi ya ndako tala basani 3 jours likolo ya mesa basani 3 jours nga naza mabe botala likolo ya frigo tala mbeto ya bana tala bakalesone moko esika tiki yango tala ndako botala mwasi ya libala ndako oyo azokosa bino tala besui botala ndako salite abimi tala mbeto botala mbeto Bible yango oyo Yesu Kristo mwana wa David ya munene asomba Bible botala toto aza mabe boye botala tala ndako na utokota siko tala ndako salite azate na bana abimi esika kendaka loba te ta chambre ya bana tala na basinga courant salite ta bakaleso na yemo esika tie botala fulu mwasa libala ta basani na 5 basokola te 4 jours tala botala atiki biloko na moto ya kofunga mabimi akei. J'espère que bino so bomoni pe boyoki video na biso eza pasi mingi bandeko na nga bamama na nga bayaya na nga to changer bizali na biso mwasi azalaka soin propre il faut o refléter ki bo mwasi na yo partout même na ndako na yo soki mobali na comme na niveau ya boye ya kolelaka boye na bavideo boye c'est que niveau ya kisalite na yo aosupporta ngo susu te alors topesa tokona papa so de papa bimi bana ke commence mosusu bandeko na nga basi na bonde di bino to changer le lenge na biso ya kosalela makambo soko moni ke oza ba rendez-vous oyebi ke faut bima lobi loko bongisa ndako na lelo kobota eza excuse te mpona yo ozala salite tu peux éduquer tes enfants afin que bayeba ata soki apandi biloko ndeni il faut na bongisa parce que ma maman n'aime pas comme ça maman n'aime pas la saleté soko apprendre mwana na yo ke yo lingaka salite te mwana opa kotya salite te nalingi bino mingi nzambe abatela bino nyonso bye.